circoncision banda mukile salama circoncision eza mbotama ya mobali nyonso oyo abotami avant azo mwasi il faut bakata ye sokana ye mobali nyonso avant koma 6 mois 6 ans il faut bakata ye. Mais comment expliquer que mobali atelemi ti azo kende ti na suka akomi mukolo engambe mobali mais bakati ete. Bon, c'est circoncision mibali omoni biso toza ba congolais biso nature na biso ezali tango koli faut bakata yo etake mobali mais eza selon l'éducation oya ba parents mwana muke soki aza déjà muke faut para oluka okatisa mwana na yo puisque aza mobali azokoya faut azala na mopikini wa bokono ezale na nzoto pour mobali jamais azokola bongo otika ye bongo musutu eza mabe pona nini mobali pe soki mwana aza musutu bana babota maka ya kolemba zaka différence na biso bato bakata na ba o bakata te omona mwana aza na faiblesse ya bulembu non ezalaka te. Mais c'est le mutu nyonso na Kinshasa ata oza président de la République. On a droit au salaire pour na mbali. Mais na mutu ana ba concept na ba raisonnement na pona ko sala ngo pona mwana na bata oye alingi. Biso mibale le soko za nzoto eza yo bien te. Moi si pas au CPA note. Soit okoki ko kata mwana no une année 5 mois mais collé qui s'était et comme à 2 ans. Nande na moneli ndenge nzamba sala biso de tobotaka bana babota makamusutu so babota mina poso wana nzamba tindaki ye kaka ye moko nzambe nda pesa mayele po balongola poso wana tango bazolongola poso wana po akola malamu mais lelo ba mususu bazokola baboti mususu ba okipe bana te azokola kana na poso wana yesu ko akolala mwana mwasi ndenge nini sentiment kozala ndenge nini il faut bakata ye poso wana balongola yango nyonso atikala normal wana tanga azolinga mwasi azobota na azosala famille